Shalom, shalom, shalom naba elinyo sobipa itozwami dans les quatre coins du monde. Shalom naba enyonso bozana patience ko zela émission na biso oyo tolinga biso nyonso le temps disali. Poko na lelo ezala poko ya lipambo lipe ya kimia na mabota na biso. Na yebie ke bisika nyonso tozali patience eza kosila biso po ke mama konga eleki. Vraiment tika nzambe aleka na kopambola ba enyonso boza kolanda biso. Moi difficulté muke tozana ngo toyebi ke na temps tokomi sango malamu eza eloko eza kotumola monde ya ténèbres. Tozana situation moko oyo ke na studio makambo nyonso eza kitoko eza koleka kitoko, mais c'est comme si eza na groupe ya bato bazali ko signaler vidéo baza ko kosa makambo ke ba le kanako kata, donc Facebook ezoko kata yango en ligne, mais na studio tout semble en ordre. Donc yango to senga na ba ligne so tango toza ko péché pona ko talisa ki message ezanango ya malamu esengeli biso to yeba na kotia ba j'aime obandi kotia obandi ko appuyer kotia ba j'aime na ba kotia ba cœur pona ko talisa ke oyo bazali ko funda po ke ba longola biso en ligne baza kokosa. Donc eza pasi mingi ko remarquer yango ke eza na bato mususu baza ko sepela na bonne nouvelle te toko kamwa te parce que eza misala ya satana na tango suka évangile tango ezali ko prêcher en toute vérité eza na bato oyo to bengi les envoyés du diable ba ko sepela nango te. Raison pour laquelle to sengi na bana nzambe nyonso tango toza ko landa message vraiment bosunga biso po ke message le kabo tia ba cœur bo tia ba j'aime pona ko talisa ke message ezali ya sali message eza évangile ya Christ. Donc bisika nyonso tozali bo banda ko tia ba j'aime bo banda ko tia ba cœur boyebi ke aucune fois to senga bino yango, mais le long c'est to ko remarquer que il y a un groupe de gens comme ça volontairement ba sepeli na bango ko luka ko bebisa émission pona ko meka ko pekisa bana nzambe bayoka lilo bana nzambe te. Raison pour laquelle sika bozali botia ba j'aime botia ba cœur évangile satana linga te bonne nouvelle ekosakola manango toujours. To pesi bino nyonso mbote bisika bozwami bozana patience, c'est parce que pourquoi on a les alliés à bénédiction et puis ce sont des signes eza ko talisa biso réellement que to komina tango asuka eza moko ya ba caractéristiques ndenge to komona awa. Pourquoi cette génération ne passera point? Na pamboli basai na nzambe nyonso bisika bozwami nzamba aleka na kopambola papa na biso digital momo na machine parce que azoko sala un effort de manière que bino boko ka komona biso na mabota na bino akoka kopambola mama na biso Pauline pe apambola ba sai na nzambe nyonso baza en ligne pour le moment nzamba pambola pasteur Daclo et apambola pe ba oyo nyonso bakolanda biso na mikoloto na ba jour ezali koya. Poko na lelo tolingi ko continuer na message na biso pourquoi cette génération ne passera point. Alors tomonaki na tokotanga na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 7 verset 9. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 7 verset 3. Bible sali ko talisa biso oui. Or si le ministère de la mort gravé avec des lettres sur des pierres a été glorieuse au point que les fils d'Israël ne pouvaient fixer les regards sur le visage de Moïse à cause de la gloire de son visage, bien que cette gloire fût passagère. Verset 9. Bible lobi, si le ministère de la condamnation a été glorieux, le ministère de la justice est de beaucoup supérieur en gloire. Parole du Seigneur. Awa toza kotalisa ke génération ya liboso ezaki génération ya loi, ezaki génération ya Moïse oyo bipai akene kokuta na nzambe, nzamba pesaki ba loi oyo akomaki na maboko na ye pe akomaki yango likolo na mabanga. Bible lobi ke tango nzambe apesi Moïse message oyo gloire ya nzambe ekitaki likolo na Moïse pe likolo na elongi na ye malgré que gloire wana ezalaki éphémère ezalaki gloire moko passagère. Alors Bible talisi ke soki loi wana ya Moïse mibeko na nzambe ekomamaki na mabanga gloire wana ezalaki gloire moko passagère to ya koleka. À combien plus forte raison oyo ezali ministère ya Christ
oyo ememeli biso lobiko ekoki kozala supérieur na gloire. C'est-à-dire que première génération ezalaki génération moko oyo ezalaki na ministère ya condamnation banda na ebandeli nango, ministère ya kufa, ministère moko oyo ezalaki na gloire moko passagère. Ba loi oyo Nzambe apesaki Moïse ezalaki ba loi oyo ememaki gloire moko passagère. Mais Bible eko talisa biso ke le ministère ya nini ya Christ ya esprit ezali ministère ya justice, yango ezali siko na nkembo makasi koleka nkembo oyo ya bato ya génération ya liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, esengeli toyeba ke génération ya liboso bango batambolaki na génération ya ministère ya condamnation, ministère moko ya kufa. Elingi koloba ke soki moto a violé mibeko wana o Nzamba pesaki pa Moïse, soki bato mibale to misato baye ko pesa témoignage na bango contre moto oyo, moto wana komone ezalaki kaka liwa. Mais bato babandaki ko banga makasi ko sala masumu parce que babandaki ko yeba ke soki kaka bameki ko pesa témoignage contre bango komona bango liwa. Alors ebandaki ko pesa bato ko banga mutu moko te abandaki ko linga ke akweya na mobeko, mutu moko te abandaki ko linga ke akweya na masumu parce que condamnation ezalaki kaka ya kufa. Yoka ndenge liloba na Nzambe ezali kotalisa biso na Hébreux chapitre 10 verset 28. Celui qui a violé la loi de Moïse meurt sans miséricorde sur la déposition de 2 ou de 3 témoins. Alléluia. Bible lobi ke na kati ya génération oyo batu oyo babandaki ko violer loi wana ya Moïse. Babandaki ko violer mobeko na Nzambe na tango ya Moïse. Soki ba peseli yo témoignage ya bato mibale komo na yo liwa. Eloko koyoka kombo liwa bato bandaki ko banga masumu pe comportement na bato ezalaki mwa malamu diboso na Nzambe. Alors gloire na Nzambe pe bandaki ko se manifester na kati na bato na ye. Et Bible ezali ko talisa biso ke lokola bato bandaki ko banga kufa ya nzoto, bandaki ko banga ke ba perdre nzoto na bango. Mais tandis que deuxième génération, yango eye na grâce, eza na nkembo eye na grâce, wana bazali ko condamner lisusu mutute, mutakoki ko condamner mutute parce que Christ aye na génération, aye na nini na esprit ya grâce. Amemeli biso ngolu, kobanda ya yaki, siko Nzambe ye moko akomi juge. Nzambe ye moko akomi soki moto asumuki, e komi likambo ya moto na Nzambe. Alors que na bato ya génération ya Moïse, bango bato ya génération ya loi, bango bazalaki kaka soki ba peseli yo déposition ya bato mibale e koki po ke nzoto efuta masumu wana. Sikoyo itale eloko nini esalemi. Tango tozolo ba pourquoi cette génération ekoki kolekate, Christ alobi pourquoi génération ekolekate, c'est parce que bato ya génération yo au lieu de saisir grâce à Nzambe, au lieu de saisir opportunité à Nzambe, au lieu de saisir temps où yo bolam Nzamba za kotike la bato po ke ba se convertir grâce au Nzambe memeli bango, et comme sujet siko ya libertinage, et comme sujet bato basala oyo bango balingi po bayemi ke mutu moko te ako condamner ye. Oko remarquer même na ba église soko pekisi ndeko ndeko tika banzela oyo. Verset moko bango bakanga ne juger point. Mutu alingi te batalisa nzela ya mabe, mutu alingi te bapesa ye conseil na nzela ya mabe, mutu alingi te ke balakisa ye ke likambo yoza kosala Nzamba koki kosepela nango te. Alors bato nyonso bazui prétexte ke toza na temps ya grâce po bakota na liberté, na libertinage ya kosala oyo makambo Nzamba azali kosepela te. Yango nazomona ke Christ atali ke bato ba profiter te na grâce oyo ya memeli bango. Bato ba profiter te na bolamu Nzambe, yango na Christ alobaki ke en tout cas génération oyo na lolenge bango bazwi ngolu et que baboyi ko salela ngolu oyo eza génération oyo ya suka. Pourquoi? Parce que bato bazali ko yeba te bolamu nini Nzambe apesi na bango. Okomona siko kaka sika wana na Hébreux chapitre 10 na verset 29, totanga na verset 28, siko tokokita na verset 29. Bible lobi boy.
De quel pire châtiment pensez-vous que sera jugé digne celui qui aura foulé aux pieds le Fils de Dieu, qui aura tenu pour profane les sang de l'alliance par lesquels il a été sanctifié et qui aura outragé l'esprit de la grâce. Omoni. Bible lobi ke batubo kanisa sikoyo nzambe tango na alliance na liboso bato ya génération ya liboso babandaki kotambola na kobanga lisumu parce que il suffit seulement déposition ya bato mibale oyo bakokaki ko témoigner contre moto po ke moto azala condamné na mort. Mais nzambe aye ko pesa biso ngolu à travers Christ na nzela na makila na ye. Makila na Christ sopani ndenge tozali ko sepela Pâques ba mingi bazali ko sepela puissance ya makila na Christ mais bazoye bateke nzambe ako venger makila wana. Nzambe ako tuna biso impact ya makila na ekati na bomo na biso. Nzambe ako tuna biso pourquoi toyebaki ko saisir te grâce ya makila na Christ. Yango Bible zoloba ke de quel pire châtiment pensez-vous que sera jugé digne celui qui aura foulé aux pieds le Fils de Dieu et qui aura tenu pour profane le sang de l'alliance. Omoni Bible bin soto kanisa ke etumbu nini te ya makasi nzamba ko pesa na bato ya génération oyo bazui temps ya grâce pe ba foulé yango na makolo. Bato bazui temps ya grâce lokola temps ya libertinage. Bato bazui temps ya grâce lokola temps ya kosakana na nzambe. Bamsusu balobi ke nzamba zalaka te. Bamsusu balobi ke nzamba koma na ye mobange. Tika tosala ndenge tolingi. Mais nga na tali kaka muke tango epidemie oyo pandemie oyo ebandi ko frapper bato. Na pamboli nzambe komona ke Amérique latine nyonso. Tous les présidents bango baleki na télévision basengi ba chaîne de prière na ba pays na bango. Kobanda na Guatemala, kita na Mexique, kende na ba pays nyonso ya Amérique latine kuna. Ba pays nyonso Amérique latine, ba président na bango nyonso, ba décréter ba jeûne, ba décréter ba journée à prière, ba décréter ba journée ya ba intercession na ba mboka na bango. Po ba yeko comprendre que eyaka na mutu moko waza na makoki ya kolongo la kufa, ya kolongo la maladie, ya kolongo la pandémie. Ezaka na nguya ya makila moko. Alors Bible dit que bato mususu par contre bango bazali ko fouler grâce wana na makolo. Ce qui totali a na Occident. Okomona ndenge nini ba gouvernement bango baza ko s'organiser ndenge nini bakoki ko diminuer nombre ya bato. Baza ko s'organiser ndenge ko boma bato. Baza ko s'organiser ndenge ko tangisa makila. Na ba laboratoire na bango. Bible lobi ke bazali ko zwa grâce ya nzambe na fele to bazali ko zwa na considération te. Bongo etumbu nini ekoki kozala na bato oyo olie ba saisir grâce en nzambe bango bazali ko zwa nde temps oyo ya grâce lokola temps ya réjouissance lokola temps ya faiblesse en nzambe. Parce que makila na Christ yango ye na alliance ya sika eye ko pesa biso eye ko sanctifier biso pour que biso to zwa ngolu. Et que longola biso na kati ya alliance ya liboso ou ezalaki ya loi ou ezalaki ya mort ou ezalaki ya condamnation. Ou bato il suffit seulement pas passer l'autre déposition, il y a deux personnes et c'est fini et koki poke ozala lapider. Alors bato lokola baza komona ke na génération oyo mutu moko te ako condamné ye. Mutu moko te akoki ko lobane likambo. Ce qui même une église, pasteur a tei maté ndenge toza kote ya boy. Lobi komona sous une église te. Ce qui ba ndeko ba pasteur ba tei sur la repentance, okomona sous une église wana te. Ce qui ba tei sur la sanctification, okoyoka ndenge bato baza ko finga pasteur. Bato ba lingi maté ya o ezali lokola musique, o ezali ko sepelisa bango. Voir même ba oyo basi baza bazui ba baptême. Baza na kati ya église, baza na maté ya oyo bango ba sepelaka ba yoka. Donc baza ko zwa grâce en nzambe lokole loko pamba pona ko sala makambo. Moto aye na église ndoki abimi kaka ndoki. Moto aye na église na masumu azobima na masumu alingi ko se repentir te. C'est comme ça que bato bazali ko zwa grâce wana lokole loko pamba. Et la Bible nous dit, imaginez maintenant de quel pire châtiment nzambe akofuta bato yo au lieu ya kozwa grâce na nzambe lokola bénéfice lokola lipamboli lokola aki o esengeli ke biso to utiliser yango pona basali ya ba ame na biso et que na moment o toza na sena moi nzambe aza na ngambo na biso bato bazui grâce en nzambe lokola loko pamba
pour que ba continuer na kati ya mabe, pour que ba continuer na kati ya masumu. Bien aimé, voilà pourquoi. Est-ce que toyeba ke mutu nyonso akoyeba ko teni makila na Christ, makila oyo pour profane bazako zwango alliance lokole loko pamba. Bibezolo ba pire châtiment ekolanda bango. Et tumbu ya pasi ya makasi ekolanda bango. Et tumbu oyo kokiko imaginer te zali ko ya bien aimé pona bato ya génération oyo, parce que bato ya génération oyo ba saisirité tant oyo kolo apesi biso ya neti na poko na lelo bien aimé oyebi bato boni batiki biso oyebi bato boni babanga ki nzambe bazaki na ba projet pe ndenge na oyotaki koloba ba santu na nzambe ba sakoli minene bakei ba servante nzambe bakei o bazali ko sape musana nzambe bazali ko teya butu na moi na pandémie oyo ba memami mais nzambe soko atiki yo nanga c'est pas parce que biso toza meilleur ko leka bango mais ça grâce yango wana nde tozolo be la grâce en nzambe kotike la mototan ya repentance kotike la mototan abongisa na nzambe ozana besoin te que ba témoignage ya batomi ba l'époque yo ozala condamné mais conscience na liboso na nzambe nde ba bengi yango grâce pour que yo o se repentir de manière que o bénéficier ngolu ko te pa nzambe. Mais Bible dit que ceux qui ko sepela to koki ko profiter na ngolu oyo te pire châtiment eza ko landa biso. Na ça ko continuer toujours ko yebisa na bandeko o bazalo landa biso totia ba j'aime parce que eza na groupe ya ba antéchrist eza na groupe ya bato o bazali ko funda mpo ke ba kata message oyo. Bien aimé totia ba j'aime na biso to aimer message totia ba cœur de manière que ba kolo YouTube ba kolo Facebook ba mona ki message eza pona lobiko ya bato pe bato mingi baza ko sepela. Donc to yeba na ko olie ya ko commenter kaka toza ko commenter za malamu mais to tia pe ba cœur to tia pe ba j'aime pour que message na biso e ko kana ko continuer. Donc eloko ya liboso yango wana pourquoi cette génération est kolekate parce que génération oyo to yebite ko profiter na grâce na nzambe wana eloko liboso grâce o nzamba pesi biso pour que to se repentir to se réconcilier na nzambe pour que milimo na biso ekoka kobika. Réponse ya mibale pourquoi alors cette génération ne passera point to kokende ko tanga yango bien aimé na mokana na Ephésiens chapitre 3 le verset 5. Ephésiens chapitre 3 le verset 5. Parce que il n'a pas été manifesté au Fils des hommes dans les autres générations comme il a été révélé maintenant par l'Esprit aux saints apôtres et prophètes de Christ. Parole du Seigneur. Bible dit que pourquoi cette génération est kolekate? Parce que génération oyo tozui révélation, tozui connaissance, tozui révélation ya makambo oyo bato ya génération ya liboso bayeba ki yango te. Bien aimé, parce qu'il n'a pas été manifesté aux hommes dans d'autres générations comme il a été révélé maintenant. Le long nzamba pesi biso toutes les révélations ya royaume de ciel à travers ba prophète pe ba Thomas. Ba oyo nzamba poni pe atindi. Nzamba zali ko utiliser basali ne pona ko révéler ba mystère nyonso ya nzambe avant que kozonga na ye eya. Nzamba pesi bato na ye boyebi ya maloba na ye a révélé ba mystère nyonso caché a révélé biso mystère même ya Christ que c'est lui le véritable Dieu a révélé biso ba mystère oyo ko salema pona enlèvement a révélé biso ba mystère ya fin du temps a révélé biso ba mystère ya royaume des cieux oyo bato atango akala bazwaki ba révélation oyo te mais biso tozwi ngolu bien aimé ya kozwa toutes les révélations ya liloba na nzambe tozwi ngolu ya kozwa batei o nzamba zali ko pakola bango na ba enseignement moko spécial pour na ko révéler grandeur ya nzambe munene ya nzambe mais malgré ba révélation tozwi mitema bato eza toujours makasi malgré ba révélation tozwi ba séminaire eza ko salema ya ndenge na ndenge ba conférence eza ko salema ya ndenge na ndenge na matière ya liloba nzambe mais bato balingi toujours ko bongola motema te. Voilà pourquoi lokola bato atanga kala balula ki konzwa boyebi oyo ke bazui yango te mais nzamba sopi boyebi nyoso na tango na biso a révéler ba mystère nyoso na tango na biso et que biso tokoki ko salela yango te nzamba za na kanda na motema. Et sengeli biso toyeba ke toza génération moko
privilégié. Autozui révélation à Bozambe. Autozui révélation à Makamwanzambe. Automoni Bolamwanzambe à travers l'Ilobanaye. Penzamba tineri biso ba prophète. Atineri biso ba tomato ba apôtre. Pour na ko révéler biso penser na Nzambe pour na tango na suka. Yoka ndenge Yesu azali ko bisa biso na mokana na Luc chapitre 10 verset 23 à 24. Luc chapitre 10 verset 23 à 24. Totangi na kombo na Yesu Christ. Et se tournant vers les disciples, il leur dit en particulier: Errez vos chiens qui voient ce que vous voyez, car je vous dis que beaucoup de prophètes et des rois ont désiré voir ce que vous voyez et ne l'ont pas vu, et attendre ce que vous entendez et ne l'ont point entendu. Parole du Seigneur. Tango Christ afandi azali ko sakola bango, azali ko pesa bango ba révélation ya bokonzi na Nzambe, ya makambo ya bokonzi na Nzambe. Atali ba yekoli na bibinu boza bato esengo. Parce que miso na binu makambo bozo mona. Ba prophète na ba roi minene na tango akala. Bato ya génération ya kala. Bango ba lula ki ba mona makambo bazaki na posa pe bazala mukolo ya lelo. Ba mona makambo miso na binu ezo mona. Balula ki ba yoka makambo bino bozo yoka sango malamu na Nzambe sango ba révélation ya bokonzi na Nzambe mais batikala ko yoka ngote la même évangile oyo bango le même évangile o bango ba yoka yango biso toza ko yoka mukona lelo la révélation o bango bazwaki nde yango biso pe toza ko zwa mukona lelo. Donc biso na bantoma toza bato ya génération moko toza bato ya sengo pour miso na biso eza komona nguya na Nzambe eza komona manifestation ya Saint-Esprit eza komona grâce na Nzambe pe matoi na biso eza koyoka évangile ya bokonzi na Nzambe. Bien aimé yeba koza moto na sengo tango yozwi révélation ya liloba na Nzambe oza moto esengo tango yozo komona bikamwa oyo eza kosalema à travers molimo santu. Parce que bato atango akala bango bazaki na grâce wana te kozwa manifestation ya Saint-Esprit lokola yo. Yango no moni Nzambe apesa ki promesse ya molimo santu na tango ya génération na biso. Alobi j'enverrai mon esprit, je répandrai de mon esprit sur toutes tes chairs. Na mosakoli Joël Nzambe sakola ki yango. Mais sikoyo tango yango Nzambe sopi molimo na ye. Tala makambo Saint-Esprit za kosala na vie na biso, na ba église, na mabota na biso. Bato atanga kala balula ki yango me bazwa ki grâce te. Voilà pourquoi génération na biso eko sambisa makoleka. Bato génération ya liboso pourquoi? Parce que génération oyo eza ba génération moko privilégiée. Tozu privilège moko oyo ba patriarche ba koko na biso bato atanga kala balula ki bazala. Ba mona ngo me ba monite. Yango Christ azolo bana bango. Alabi ke sengo na bino bato oyo boza komona makambo bino boza komona esengo na miso na bino o eza komona makambo bozo mona lelo tozo komona bakufi kosekwa na kombo na Yesu tozo mona bakakatani kotambola na kombo na Yesu tozo komona babikomba ba sterile kobota na kombo na Yesu tozo komona babola kokoma bazui na kombo na Yesu tozo komona bato ya lepre kozala purifier na kombo na Yesu même yo ndengo zola nanga ozana ba témoignage ya kombo na Yesu mais malgré cela na génération oyo tolingi na biso ka kobongona te. Tolingi na biso ko kabwana na masumu te. Tolingi na biso ko kabwana te na kindoki. Tolingi na biso ko kabwana te na occultisme. Tolingi na biso ko kabwana te na makambo nyonso ya mabe kotongo koyina. Voire même lelo to kotonga lisusu après message oyo. Yango Nzambe za ko kamwa. Abike makambo biso tozo ka soki batanga kala ba monaka. Balinga kitango suko bongo la mitema. Mais biso tozo faveur oyo tolingi ko profiter na grâce te. Bien aimé, et Seigneur, yo comprendre que makambo nyonso biso toza ko bénéficier nango lelo eza faveur munene eza likamba ko sakana nango te. Nzambe na Israël apesi biso ngolu o Seigneur ki biso toyeba ko saisir yango tokende ko tanga na mokana na Romain na chapitre nango awa tokende malembe parce que mutu moko na poko na lelo akopamba moko te pa Nzambe tika Nzambe na bikamwa yoka ndenge liloba na Nzambe eza kotalisa biso. Alléluia. Nzambe na Israël kopambola biso mwanche na Nzambe tango akiti kokutana na Petelo avant que totanga mukana na Romain tokotanga nano ndenge nini ange aza koyebisa Paul aza koyebisa Jean plutôt na île de Patmos. Apocalypse toke kotanga na mukana na Apocalypse chapitre 22. Nzamba pambola ba eli nyonso
pote poko na lelo za poko ya lipamboli esengeli biso nyonso tokoka kozala connecté totia ba j'aime na biso bien aimé parce que bitumba tozana ngo eza ya nzoto te eza ya molimo. Apocalypse chapitre 22 verset 10. Yoka ndenge liloba na Nzambe eza koloba. Et il me dit, ne scelle point le parole de la prophétie de ce livre car le temps est proche. Awa Jean nakati ya île de Patmos etango azui révélation otoyoki Christ azoloba ke esengo na bino parce que bomoni makambo oyo bato ya tango akala balukaki komona me bazui yango te. Makambo yango na talisi bino eza nguya ya Saint-Esprit, nguya ya Molimo Santo. Et nakati ya liloba Nzambe eye kopesa biso révélation ya bokonzi na Nzambe. Toyeba nini ekosaleba na suite ya temps. Toza na chronologie mobimba ya makambo ndenge koleka poke kolo aya kozonga kino tango mukili ekosambisama. Et tango Jean akei na boloko na île de Patmos, Bible lobi ke Nzamba tindeli mwange po akede kopesa ye bimoniseli to ba révélation ya makambo ezali koya. Et yoka timana Jean komona makambo oyo aliloba na Nzambe lobi boye. Aza koyebisa Jean lobi ke kobomba te ne scelle point les paroles de la prophétie de ce livre car le temps est proche. Alobi makambo yo moni ba révélation yo moni koma yango kobomba te po tango nango yango ekoki tango ekomi na suka ta eza proche. Elingi koloba ke génération na biso eza génération ya suka. Tango Christ aza koloba que cette génération ne passera point. Elingi koloba que génération na biso eza génération ya suka oyo ba prophète ba lobelaki oyo ba ntoma ba ye kozwa révélation pe biso tomoni manifestation ya grâce na Nzambe na temps oyo ya génération accomplissement ya ba parole prophétique ya génération oyo pe tomoni yango na miso na biso. O nyonso ekokaki ke bato ba yeba pona bonzambe eza déjà manifesté. O nyonso ezalaki ya kobombama Nzamba lakisi yango na miso ya bato. Ba mystère nyonso eza déjà révélé. Ba mabomba nyonso ya bonzambe ezali déjà révélé. Eza ne loko susu te o etikali ya kobombama. Na mukanda na Apocalypse Nzamba révélé ba mystère nyonso ya bonzambe pe ya makambo o ekosalema na suite de temps. Alors, tango Nzamba révélé yango, nini lisusu etikali ka koya na mwana moto. Yango wana Christian za koloba ke génération oyo tozui ba révélation nyonso, tozui makambo nyonso esengela ki tozwa, toyebi programme na Nzambe, toyebi calendrier na Nzambe. Totamboli lisusu na ngolu pe grâce na Nzambe, mais bato balingika kobongola motema te. Yango wana tango toza kotala makambo oyo, molimo na Nzambe tango za koloba ke ne scelle point le parole de la prophétie de ce livre car l'état est proche. Ngana eko comprendre que temps yango o ezali proche eza temps yango. Alors bien aimé okoya komona makambo yo tango biso to comprendre que temps yango ezali proche c'est que elingi koloba ke ngana yo esengeli toyeba kobomba maloba na Nzambe toyeba kotambola na liloba na Nzambe toyeba kobomba o Nzambe azali kopesa biso lokola ba instruction parce que toyebi te mukolo nini kozonga na mwana moto ekosalema. Pourquoi on a lelo bien aimé et c'est que tu comprendre que biso to sa génération problématique génération Nzambe azali ko luka et que bato ba comprendre plan merveilleux na ye génération o Nzamba za ko linga et que mutu moko te akoka ko bebisama yango za ko tinda basakoli. Nzamba yebisi Daniel na tango akala lobi boy na Daniel chapitre 12 verset 3 kino na verset 4 virgule verset 10. Daniel chapitre 12 verset 3 qui nous a verset 4 virgule verset 10. Na kokende kotanga yango na kombo na Yesu. Daniel chapitre 12 verset 3 pe na verset 4 virgule totangi verset 10. Bible lobi boye, ceux qui auront été intelligents brilleront comme les splendeurs du ciel et ceux qui auront enseigné la justice à la multitude brilleront comme les étoiles à toujours et à perpétuité. Toi, Daniel, tiens secret ces paroles et scelle les livres jusqu'au temps de la fin. Plusieurs alors les liront et la connaissance augmenteront. Parole du Seigneur. Tu sauter tout temps dans verset 10. Dans verset 10, la Bible dit, plusieurs seront purifiés, blanchis et impurés. Les méchants feront le mal
et aucun des méchants ne comprendra. Mais ceux qui auront de l'intelligence comprendront. Parole du Seigneur. Bible talisi Daniel déjà na époque wana ke makambo nga Daniel nzambe naza kotalisa yo na génération ekoya eloko moko ekosalema. Alléluia. Bato oyo bakozala na mayele bango bakongenga lokola mizoto ya lola pe basakoli na nzambe. Haleluya. Baoyo bakobanda kosakola maloba na ngolu na nzambe bango pe bakongenga lokola mizoto na libela. Mais yo Daniel bomba makambo yo ko révéler yango sikoyo te. Révélation ya bonzambe, révélation ya nguya na nzambe ezala ki réservé pour na tango bato ya Daniel te. Ezala ki révélé pour na génération ya kalate. Mais nzamba yebisi Daniel ngana talisio yango eza makambo koya na tango na suka na bato ya génération ya suka. Sele yango jusqu'à na tango ya wana po bato ya mayele tango bakotanga nde bako comprendre. Mais ba insensé bango bako comprendre te bako continuer toujours na bozo bana bango. Ingi kolo bake na tango tozali ya suka bato baza mayele baza ko comprendre tango nini tokomi pe génération nini tozali. Yango komuna ke bato ya mayele bazali kotamwa na kobanga nzambe baza koluka kosalela nzambe baza koyeba ke liloba na nzambe tali susu ke racheter l'état car les jours sont mauvais aza koluka ko se réconcilier na nzambe aza koboya kosala lisumu aza koboya koluka kosala mabe pona baninga parce que yebi ke atangi liloba na nzambe azui révélation à comprendre que génération o eza génération ya suka oyo nzambe alingi ke bato bazonga epai na ye. Mais Bible lobi ke ba censé ba continuer toujours na mabe bako tanga me bako comprendre te ke tani ni tokomi yango zo mona lelo liloba na nzambe Bible mutazo tanga ngolo kola Roma mutazo tanga ngolo kola journal mutazo tanga ngolo kola ki makambo eza makambo nzambe loba na bato ya Israël bisote. Donc moyen muta comprendre te ça c'est Christ azako qualifier bato wana ya ba insensé to bato bazangi mayele bako tanga Bible me bako comprendre te ke génération na biso eza génération ya problème eza génération ya suka eza génération nzambe alingi ke bato ba comprendre volonté parfaite na ye. Mais na komisi nzambe komona tango aza koloba ke ba oyo bako sakola sango malamu bango bakongenga. Alléluia. Bakongenga pona libela. Bien aimé yo mutoza mosakoli yo mutoza motei ko mélanger évangile na Christ te na ba gris ko mélanger évangile na Christ te na occultisme ko mélanger évangile na Christ te na talisman na cabale juif te ya évangile pire parce que ko briller lokola mwinda ko briller lokola étoile ko briller lokola sanza liboso bokonzi na nzambe bato nyonso oyo ba multitude ya bato yozo mona na lingomba ko kena bango nulle part ko za la seule devant na trône ya nzambe bipai wapi yo ko kende ko zwa couronne ya mosala oyo yo salaki. Soko kendeki ko komikotsa na occultisme pour que oza na bato ebele pour que obanda ko bikola bien aimé bakobwaka yo na bato na nyonso na moto ya libela na libela. Mais ba oyo bakoza basakoli ya solo oyo bakotikala na ainsi dit l'Éternel oyo bakobikisa molimo na bango bien aimé toko briller lokola minzoto tika nzamba apambola basakoli nyonso oyo jusqu'à ce jour baza toujours ferme na kati ya parole oyo balingi ko mélanger évangile te oyo balingi ko trahir Christ te oyo balingi ko trahir évangile ya Christ te récompense eza koya bien aimé parce que génération oyo ekoleka te. Voilà pourquoi ngana sepelaka komona kita nzamba azali ko pambola basani na ye ezako pese sengo nano na sena mokili parce que oyo ezako ya eleki kutu mapamboli o nzamba ko pesa biso na sena mokili tokende kotanga na mokanda Matthieu chapitre 24 verset 22. Matthieu chapitre 24 verset 22. Pourquoi cette génération ne passera point? Yoka Matthieu chapitre 24 verset 22. Bible Bible. Et si ce jour n'était abrégé, personne ne serait sauvé. Mais à cause des Élie, ces jours seront abrégés. Donc, Mikolo, il faut et comme à Mokuse, pourquoi? Pourquoi génération est collectée? À cause de Élie. Nzamba moni que soko atiki
mikolo eumela lisusu ba eli mingi bakoki ko perdre foi na bango, bato mingi bakoki ko koya na motambo ya satana ndenge na uti koloba lelo dikolo ya pasi bato mingi bakomi ko kende ko simba kisi, bato bakomi ko kende ko simba magie, bato bakomi ko kende ko simba biloko bisimba simba poki alingia mona moninga somba ki villa yepe asomba villa, moninga koma ki mokonzi yepe alinga koma ministre, moninga kuna alinga ki asala bo yepe alinga sala koma monike azako zwango nokino kite ekotinda moto ami bebisa alongwe na bonzambe. La Bible dit que à cause ya ba Eli mikolo ifo ezala mukuse, ça dit que Christ a ko umela lisusu te koya. To yebi ke génération ko lekate à cause ya ba Eli. Nzamba ko linga teke ba Eli na yeba bunga. Nzamba ko linga teke ba Eli na yeba pengwa. Nzamba ko linga teke ba Eli ne ba tika christianisme po ba kene ko embrasser ba religion ya mokili. Voilà pourquoi Seigneur to comprendre que Nzamba za toujours na posa ya ba Eli. Aza ko kanisa ke ba Eli ba umela lisusu na mokilité. Et vous allez remarquer que na île de Patmos, tango Jean zala kikuna ange ya Nzambe aye ko fungola ye miso. Amoni milimo ya basakoli, ya basantu mingi oyo bazalaki kozela jugement dernier. Pe ayoki mongongo koloba, jusqu'à quand Seigneur tirera-tu vengeance de ton peuple? Kino tango nini Nzambo ko tirer vengeance na biso? Yaka déjà noki noki, yaka déjà noki noki. Maranatha, Yesu fazonga noki. Mais ayoki mongongo koloba, bozala nano. Jusqu'à ce que nombre ya baninga na munyo mususu, ya basantu mususu, oyo batikali na sena moye koka. Bien aimé, yango no biso to banga kate ko sakola évangile ya solo. Ezala passe, ezala minyoko, ezala kufa. Toko te évangile. Peut-être Nzamba lingi ke biso nombre na biso ekokisama. Nanzela na ba oyo pe bazala ki persécuté. Mais muto akufa te po azaki moyibi. Muto akufa te po bakangaki na mwasi ya moto. Muto akufa te po bayi akendaki kokotela bato. Mais kufa à cause ya évangile de Christ et kozali pamboli. Ya wana bien aimé Seigneur ko comprendre que Nzamba zakolobake à cause ya ba Eli yangwana ekosenga ke mikolo eumela lisusu te. Yango Christ alobi que cette génération ne passera point. Nzamba na besoin ka bikisa bato na ye. Bien aimé tango oza Eli yeba ke toza lisusu na tango mingi te na mokili. Eza tango Seigneur to bongisa na Nzambe. Naza koloba ngo butu na moi partout dans le monde sika ozali. Luka o luka basai na Nzambe. Okende ko tubela soko ozalaki mu Kristo eke ozonga kisima okotaki na makambo mokili kende ko luka bato na Nzambe. Bazana bango partout dans le monde. Il y a confiance na yo, oyo zana bango confiance. Tolobite batu nyoso ba yepa na biso. Soko moni ke ko yepa na biso te luka musai na Nzambe ozana confiance. Kende ko confesser, zonga epa na Nzambe. Repentance eza unique moyen oyo yo Eli okozonga suna makolo na Nzambe. Parce que tozana on ata ya grâce. Bien aimé Seigneur ko yeba ke ta ya grâce eza libela na libela te e ko sila nango. Donc, de côté, la Matthieu 24, verset 12 à 13. Oyoka, pourquoi génération Oyo et kolekate? Bibelobi, et parce que l'iniquité sera accrue, la charité des plus grands nombres se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Trosimba dans verset 12. Parce que l'iniquité sera accrue, la charité des plus grands nombres se refroidira. Lokola masumu ekokoma mingi, bolingo ya bato mingi ekokoma pio, bolingo na bato epa Nzambe, bolingo ya bato envers baninga na bango bato, bolingo na bato entre bango na bango, bolingo wana ekosila. Or l'amour c'est Dieu. Tango moto aza na bolingo, moto aza na Nzambe. Esengeli toyeba yango bien aimé. Lokola masumu ekokoma mingi, bolingo ya bato ekosila. Tala mikolo ndenge bolingo na bato esili po na Nzambe. Si tu biso ndenge toza na poto awa, ba église minene okomona okende na kati okokuta bato ya kotanga. Na comprendre ka kutu te okomona ba bitumba ezaka na ba église, mais okokota na ba église yango eza raro ko kokuta église moko o eza na 200 personnes, o eza na 300 personnes, o eza na 500 personnes. Pourtant, ba oyo baza ko sambela te baza tellement ebele na cité. Pourquoi bolingo bato vis-à-vis na Nzambe sidi, bolingo na bato vis-à-vis na église sidi, bolingo même entre bato, entre bango na bango sidi, motakolo banga na koya na église wana te parce que ndeko na zali kuna. Donc en ekoti na kati na bato.
Jalousie ekoti na kati na bato. Motema mabe ekoti koyina na kotongana mais dans l'église. Il me dit que parce que ma sumu ekozala mingi ekosilisa bolingo na bato eva na Nzambe. Bien aimé, ce qu'on a sentir que zo linge sou makambo Nzambe te faut la makasi. Ce qu'on mona que komi ko yina bato Nzambe il faut la makasi. Ce sont des signes ya égarement. C'est ba signe oyo ya incrédulité. Yango wana mutako yina Nzambe, mutako banda ko signaler ndenge tozo mona awa. Pamba kaka bo muta signaler kuna na Facebook bo kata mata bandi ko kosa ke kuna bazo finga bato. Abandi ko kosa ba makambo. Et puis au mona dans la plupart des cas ezaka bato bazo simba Biblia. Nde bazo sa makambo wana. Ba sataniste siko mais ba simbi Biblia. Eza pas si mingi bien aimé. Makambo ce sont des signes de temps où ezaka ola kisabiso ke to komi na tango na suka et que génération oyo eza na comportement ya bonyama liboso na Nzambe. Et dans verset 13 balobi, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Malgré mobulu oyo, malgré tribulation, malgré situation nyonso ya pasi otozo le kanango, ya combat ya diable. Christ azo senga biso to persévérer dans la foi, to persévérer dans l'amour fraternel, to persévérer dans la crainte de Dieu, to persévérer dans la vie de prière, to persévérer dans la unité, dans la communion fraternelle. Bien aimé, persévérer. Quelle que soit ma situation, kozonga simate, quel que soit ma mingi ba boaki Christ, yo ko boaka Christ te. Oyebi mukona lobite tamsu lobe ko zalate. Lelo bongisa na Nzambe. Ba na yebi tuko yebi sabino ke bandeko mingi ba koi awa na épidémie bazaki na ba projet. Milimo na bango epema na kimia. Bazaki tamsu ko banga Nzambe ko leka yonanga. Mais ba kei bazaki emporter na épidémie oyo. Bazaki pena ba projet oyo zanango. N'attendez pas demain parce que vous évitez qu'est-ce qui peut arriver. C'est le moment où yo se convertit. C'est le moment ya persévérance ata minyoko komi bebisate. Oza mwasi libala vanda na mobali na yo. Oza mobali libala vanda na mwasi na yo. Ti quatre chéri. Parce que mukolo Christ akoya akuta yo na kati ya sanctification. Yango na sengeli bien aimé toyeba que bato tango bazali ko tambola baza ko mona neti makambo Nzambe eza ya lokuta mais yeba ke grâce ekosila tokende ko tanga na mukada na Zacharie chapitre 11 Nzamba pambola ba oyo bazali ko koma pe bobo sanate ko tia toujours ba j'aime bo tia toujours ba j'aime pe boyeba na ko tia lisusu ba cœur pour que Nzambe na biso a lekana ko zwa lokumu na nzela na liloba na ye. Alléluia. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Ok, kotanga mokana na Zacharie chapitre 11 verset 4 jusqu'au verset 9 virgule verset 10 au verset 11. Zacharie chapitre 11 verset 4 jusqu'au verset 9 virgule verset 10 qui nous a verset 11. Bien-aimé verset oyo tango nazali kotanga ngo ezali kopesa ngai pasi mingi. Ainsi parle l'Éternel, mon Dieu, puis les brebis destinées à la boucherie, ceux qui les achèteront, les égorgeront impunément. Béni soit l'Éternel, car je m'enrichis, et leurs pasteurs ne leur épargneront pas, car je n'ai plus de pitié pour les habitants du pays, dit l'Éternel. Et voici, je livre les hommes aux mains des uns et des autres, et aux mains de leurs rois. Ils ravageront le pays, et je ne délivrerai pas de leurs mains. Alléluia. Alors j'ai mis à plaindre des brebis destinées à la boucherie, assurément le plus misérable du troupeau. J'ai pris deux houlettes, j'appelle l'une grâce, et j'appelle l'autre ignon, et je fis paître les brebis. J'ai exterminé les trois pasteurs en un mois. Mon âme était impatiente à leur sujet. Et leur âme avait aussi pour moi du dégoût. Et j'ai dit, je ne vous paîtrai plus. Que celui qui va mourir meure. Que celle qui va périr périsse. Et que celle qui reste se dévore les uns les autres. Verset 10. J'ai pris ma houlette grâce. Et je la brisai pour rompre mon alliance que j'avais traitée avec tous les peuples. Elle fit rompre ce jour-là. Et les malheurs et le malheureuse brebis
qui prit garde à moi reconnurent ainsi que c'était la parole de l'Éternel. Bien aimé, tant que tu tanga makamboyo, et c'est que comprendre que na kati ya révélation prophétique oyo, nzamba zali ko talisa biso tout simplement que na temps oyo ya génération ya suka, nzamba lobi ako venger bas prebi na ye. Oyo ba pasteur bazali ko mema bango pona ko égorger bango. Pe akotika ba mususu ba kolinga ko simba ngolu te o bazali ko kanisa ke ngolu ko kende nzamba kotika bango na maboko ya ba roi na bango po ba nyata bango po ba boma bango po ba nyokola bango mais loko ngana simbi makasi awa ezana biloko mibale on nzamba za ko briser alobi na simbi ba ulete na ngai pe na bani ko buka yango na kati ba ulete wana ezalaki mibale moko komo na yango grâce pe mususu komo na yango inyo. Bien aimé, nzamba buki ulete ya grâce. Oh. Parce que bato bazako kanisa ke tango ya grâce ko continuer infiniment et ko continuer éternellement. Te bien aimé. Et ça un moment prophétique nzamba salobi si ma tango bato bakolinga ko se repentir te grâce ko zala lisusu te. Nzamba lobi ki na kanda na ye akolongola grâce akobuka grâce o ezali message prophétique pona ko talisa biso ke grâce eza na limite lokola lelo nzamba zotikela biso temps ya repentance yeba ke temps ya repentance ekosila mais temps ya vengeance pe eza koya temps ya kanda na nzambe pe eza koya c'est alors esengeli biso to comprendre ko saisir temps ya grâce pona ko se repentir pona ko zonga pa na nzambe avant que koma trop tard. Pourquoi na lelo bien aimé moko na moko atala nenga za kotambola liboso na nzambe conscience na biso lobela biso liboso na nzambe to yeba ke grâce a nzambe za na suka grâce on nzambe zo pesa yo po obongwa na za na suka oyebi te nini ko komela olobi yango na ifungi to saisir to yeba ke grâce eza na suka toutes ces choses ekosila bien aimé bato bakoyeba ke nkana na nzambe ezalaka ndenge nini. Pourquoi cette génération est collectée? Parce que tant y a grâce, nzamba lobi ki akubuka ngo. Eza na tant oyo grâce ekosila, soki nzamba buki eteni ya suka ezali kaka ngolu. Soki molimo na nzamba longwe, di ngomba na nzambe mati, ngolu esili na sena moi, ngolu ekozala lisusu te. Tant ya repentance ekozala lisusu te. Tant ya koluka basai na nzambe ezali lisusu te. Na te ya kibino awa bosi la grande famille. Nebisa kibino ki nzala munene za koya ya liloba. Eza ki ta wanande eza ta ya suka ya ngolu bato bako luka liloba na nzambe pe bako zwango lisusu te. Voilà opportunité o epesami yo nanga na poko na lelo de manière que tokende ko luka liloba na nzambe. Bien-aimé, tokende ko tala na mokanda na Habakkuk chapitre 1 verset 13. Habakkuk chapitre 1 verset 13. Tes yeux sont purs pour voir les mal. Et tu ne peux pas regarder l'iniquité. Pourquoi regarderais-tu les perfides et te tairais-tu quand les méchants dévorent celui qui est plus juste que lui? Nzambalobi, pourquoi cette génération est collectée? Parce que miso na nzambe ezoko kokate ko umela komona mabe. Mabe o ekomi na mokili. Crime ndenge ekomi na mokili. Moto akomi na méchanceté koleka meme nyama. Moto azali ko boma moninga ne moto kanisa neti azako kata soso kingo. Moto azali ko boma moninga ne moto kanisa neti azako boma nyoka. Mawaize susite na mitema na bato. E Bible lobi ke nzamba azako kokali susite komona. Makile ya ba juste ko sopana. Makile ya bana ne ko sopana. Bato bakomi mitema mabe. Meme na kati ya mangomba moto zako na église makanisi kaka ndenge nini nakokoisa moninga naye ndenge nini nakokosela pasteur makamu ndenge nini nakoluka likambo pona moninga makanisi kaka ya mabe ekomi exactement lokola na tango na Noé o nzamba tali moki. La Bible dit que Dieu se repentit d'avoir créé l'homme, car les pensées de l'homme étaient tournées toujours, chaque jour, vers le mal. Voilà pourquoi cette génération ne passera à point. Parce que Dieu ne supporte plus la méchanceté des hommes. Dieu ne supporte plus le péché et commis à niveau moko exagéré. Mawaisini na mite mabato. Bato ba komi na ba sens ya bonyama. Bato bakomi na kanza koleka meme nyama.
Bible lobi que Dieu ne supporte plus. Yeba ke makambo toza kosala nyonso ya mabe. Dieu ne supporte plus. Comportement nyonso biso toza nango. Dieu ne supporte plus. Eba ke nyonso yo kosala na bubu na kuku o miso ya bato komona te. Dieu ne supporte plus. Nzamba za ko supporter lisusu te. Masumu ya ba nation, masumu ya ba konzi, masumu ya ba politicien, ba crime minene za kosalema. Dieu ne supporte plus. Voilà pourquoi cette génération ne passera point. Nzamba koko tikate mabe continue bongo. Na paboli nzambe na servante nzambe moko. Na landaki awa za koloba nzamba che pause. Tika nzamba pambo la servante oyo. Message wana edifia kinga makasi. Abi nzamba simbi commande sikoyo. Na mokili che pause. Yo sikoyo yaka kotia play. Yo yaka sikoyo kotia musique. Yo kende sikoyo na boîte. Yo bima sikoyo bata kosala ndongo banda kosala liboso. Pour télécommande nzambe, ezana maboko nae. Ça veut dire que lorsque Dieu décide de quelque chose, moto akoki ko renverser ngote. Lokola nzamba lobi que cette génération ne passera point. Asimbi commande nae. Yo nani ko ya ko tia play que non et ko continuer. Génération il faut continuer. Il faut biso to continuer na makambo na biso, to continuer na miyibi na biso, to continuer na masumu na biso, na ba crime na biso. Lorsque Dieu a décidé, alors que cette génération ne passera point, sachez que génération est collectée. Voilà pourquoi yo motozo yo kanga na butu na lelo. On comprend que toute cette génération a problème. Toute cette génération nzamba za ko jalouser makasi. Pona ko suki ça, totangi na mukana na Michée chapitre 2 verset 10. Michée chapitre 2 verset 10. Bible Bible. Levez-vous, marchez, car ce n'est point ici un lieu de repos. À cause de la souillure, il y aura des douleurs violentes. Nzambe que tellement petambola siko na nzambe. Pour que awa, eza esika na biso ya kopema te. Na seda mokili, eza esika na biso ya kovanda te. Biso lié na biso ya repos, eza vie éternelle pembeni na kolo. Bawe bako tikala, Bible lobi que makambo pasi ezali koya. Violence et douleur. Douleur moko ya passe ezali koya. Pona bato bakotika na sena mokili. Pona bato bakotika na après enlèvement. Ba douleur moko violence ezali koya bien aimé. Tala kaka ndenge bato bakoti na confinement awo. Tala ndenge ba musu bakomi ko se suicider bazoko kate ko vanda na kati na ndako. Imaginez siko après enlèvement. Parce que ko bandela lisusu te. Après enlèvement ici ba bakotika la batikali pona libela. Et nzamba zali ko exhorter yo nanga na butu na lelo. Que to telema to yeba mokili oyo eza ya biso te. O eza lié na biso ya repote. To bengami pona ko hériter vie éternelle. C'est le moment ya ko changer destinée, ko changer comportement, ko changer etamboli na biso parce que to yeba que cette génération ko lekate. Et puis nzambe asi apesi déjà mibeko a révéler biso que to yeba yango que génération ko lekate. Na poko na lelo soko yoki maloba oyo. Yo nanga to sabato ya génération oyo. Toyeba kobongisa na nzambe parce que toyebi mukolo te, toyebi pe tango te, trompette nzambe kobeta poto kende kokuta na mobile na libala. Mutu nyonso ayo ki message ya koyebisa nzambe kolo na yedi bosona yo kelanga mawa. Na sengi odimbisanga. Na sengi na profiter na grâce. Na sengi grâce na nzambe na zuango pamba te. Na pusa na lisusu epai na ngana zaki mosika yo kelanga mawa. Tango makila na Christ eza ko ganga. Makilo esopana ki na croix ya 2000 apo na yonanga. Ekita lisusu pona ko purifier na poko na lelo. Epeso kimia, epeso santé, epeso bolamu, peso ngiso surtout na kati ya sainte doctrine. Toke ko sambela pour que mulimo na yo ezonga na maboko na nzambe. Tendre Père le Dieu de toute puissance. Ba nyonso ba yo ki message na poko na lelo. Tika yo Saint-Esprit, vous allez enseigner par excellence ou enseigner au biso tokoye ko enseigner te. Bolamu na nzambe simba bana na dans les 4 coins du monde. Nyonso ya égarement, ya incrédulité to tindiki yango musika. Saint-Esprit sala na kat na lingomba na yo, église na yo universelle rezomi dans les 4 coins du monde. En fait que biso nyonso tokoye ba ko saisir grâce poto zala ba santu pembeni na yo. De manière que jour yo ko ya to yo ka trompette peto hériter vie éternelle. Ba yo baza malade nzambe na moment oyo yebana ko bikisa bango makila na ya nouvelle alliance sopanaki e bikisa bandeko nyonso bazali atteint na pandémie oyo bo balali na ba hôpitaux bo balali na bambeto nzambe na déclarer bango guéri au nom de Jésus bo bafandi na kati na bandako
makila na we memela bango lobiko parce que lobano lobi que par te maîtriser nous sommes guéris ma wana nzambe simba ba nyonso bazana ba difficulté na tango oyo tika nyonso eza pona lokumu na yo dans le nom puissant de Jésus qui est notre véritable Dieu tolobi merci Seigneur Jésus nzamba le kana kopambola moko na moko ndenge touti koloba vraiment poko na lelo za la poko ali pamboli na ngi ko remercier bandeko nyonso o baza ba mourir ya bonne nouvelle ba eli nyonso ba oyo malgré machine topé zaki ko sala biso kokoso mais boye ba ki bandeko bazali ko signaler toujours émission tant to bandi message oyo to éviter pourquoi pour que ba koka kokata chaque fois to banda kozana émission na biso le temps d'isali et sengeli bo banda ko tiaka ba j'aime pe bo tiaka ba cœur pona ko talisa kezali message ya bonne nouvelle zamba pambola papa na biso digital momo apambola mama na biso Pauline zamba le kana ko pambola chéri nanga évangéliste Sephora Likenja zamba pambola basakoli nyonso wana naza komona papa na biso docteur Isaïe Saïf zamba pambola mama musakoli mete apambola pasteur Daclo apambola mwana ngai Karine Kasi na Espagne ale kana ko pambola bana mepsa nyonso ya Yetebor, Stockholm, pe ba oyo bazwami na Angola. Na pamboli ba nyonso bazwami na mboka na Chicago, na oyo bazwami na Paris, na Londres, na pamboli mwana na ngai l'ange Gabriel na benga kai na London, zamba pambola yo musai na Nzambe pe mwasi na kuna apambola pe ba nyonso bakolanda message oyo na kombo na Yesu Christ. Soki Yesu ayete nde tokutani mbala sima pona mission na biso, message na biso zali ko continuer na kombo na Yesu Christ nkolo apambola biso nyonso. Amen.